Alléluia. Shalom, shalom, shalom les enfants de Dieu. Zambapa Molabino. Gloire en Jésus. Maman Sarah Titi. Maman Sarah Titi. Maman Nabiso Sylvie Bukaka. Maman Louise. Kola Monayo. Mamisa Louise. Kola Pambola yo. Azan Zambe. God bless you. Ngonga Ekoki. Oto pousse na kana présence ya Nzambe. Tika lola ye mona bino. Lola ye pambola bino. Lelo eza mokolo kitoko. Nzambe asali biso ngolu. Asali biso faveur. To se retrouver lelo po ete tokabola maloba ya Nzambe. Mama na biso Dorcas Will. Yesu Masi amona yo apambola yo. Pasteur des nations Pangi Louise. Kolona ngai amona yo Luz. Lola ye pambola bino makasi. On est ensemble, Israël et Dema, Zamba Monayo, Apambola yo. Yesu Masi Azana Bomoy. Maman Sarah Titi Mafuta. Yesu Masi Apambola yo. Ngonga na biso ekoki. Tozana présence ya Nzambe. Kola Azam merveillé. Azam merveillé, Azam merveillé, Azam merveillé. Azam Nzambe. Partagez le message, partagez la vidéo. Ngonga ekoki oyo tokabolaka iloba ya Nzambe. Mama Florida Zamba mona yo Lumaya. God bless you. Mama Nabiso Germaine David Nkola pambola bino makasi. Partagez message, partagez. Tokomi na ngonga tokutana kana Nzambe longo. Le dimanche le 7 juin 2020. Mokolo malamu oyo Nzambe asali biso bolamu tomona lelo. Tokota lelo na 7e jour ya mois de juin 2020. Partout sika yo zali David Adema, God bless you. Papa Guillaume Chole, Nzambe na Lola amona bino, Mama Aidou Mbemba. Lola emona yo e pambola yo. L'Éternel est merveilleux, Nzambe aza merveilleux, Nzambe aza malamu. Zamba za munene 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 azan Nzambe. Zane esengo yako kutana lisusu lelo poto kabola na liloba ya nkolo. Liloba oyo esalaki mokili. Liloba oyo epesaka bomoi oyo ekonsolaka mitema oyo ezali brisé. Azan Nzambe. Azan Nzambe. Bien aimé, faut kolinga Nzambe. Faut kolinga Nzambe na motema na yo. Ndenge Pierre alobaki na Yesu alobi tokokende lisusu wapi. Po Yesu atunaki alobiki bino mpe bakokende te. Awa bato nyonso babandone ngai. Bato nyonso bakei bino mpe bakokende te. Pierre alobi kolo. Tokende lisusu wapi. Po ete yonde ozali na maloba ya bomoi. Biso tondimi mpe tokroire na yango. Yangwana bien aimé dans le Seigneur, Maman Floride, Nzamba Monayo, Nzamba Pambola yo, partagez message, kabola vidéo, ban Nzambe, o bazali mosika ba yo maloba ya Nzambe. Parce que ma komelobi, la foi vient de ce qu'on entend vient de la parole de Jésus. Maman Tracy, le cœur, God bless you, Nzamba Alola Monayo, kabola vidéo, partagez vidéo, bato bazali mosika, na RDC, baza mosika na Angola, baza mosika na Portugal, baza mosika na Italie, bazali na Irlande, bazali na province na mboka oyo, bato bazali na France, na Belgique, balanda biso, même na Toronto, na Canada, bayoka maloba na Nzambe. Partagez vidéo. La foi vient de ce qu'on entend vient de la parole de Jésus.
Tozo kabola maloba oyo esala mokili. Liloba oyo ekeli yo pe ekeli ngai. Il lobby, au commencement était la parole. Et la parole était avec Dieu et la parole était Dieu. Kabola vidéo, partagez vidéo. Zambelanga monabino apambolabino. 7e jour. Oh, God bless you. God bless you. Mundola, Zamba mona yo, kaf. Zambia lola pambolabino yonso. Bisika bozali merveille, Antos, Big Sister. God bless you. Zamba zamalamu. Lelo ezali mokolo kitoko ya esengo. Yabisoko kumisa nzambe. 7e jour du mois de juin. Dieu nous a fait de grâce. Tout le monde a mokona lelo. Kabola vidéo sika yozali. Natikali na tamingi te po ete na kota na message na ngai. Makomelobi mi bale mi sato basame na kombo na ye. Ye azakati na bango. Même moto moko toko partager maloba ya nzambe. Francis nzambe alola mona yo. Bwele nzambe alola pambola bino bisika bozali. Aza nzambe. Ilonga na biso ezali ye. Hallelujah. Fongolelanga lola emae kembo mama na biso belle nzamba pambola yo. God bless you mama Pimbo, mama Clara du ciel lola emona yo ekanisa yo partout sika bozali. Eza mokolo malamu po ete tokabola na liloba ya nzambe, la parole vivante de Dieu. Zamba mona yo mama du ciel, mama na biso. Ola pambola Sarah, ola pambola merveille. Zamba pambola apambola Grace. Azan Zambe apambola Grace in Jesus name. Amen. Azan Zambe. Zala na esengo na motema na yo. Toyeli boso ya nzambe. Oyebi kolinga nzambe eza bénédiction eza lipamboli. Bien-aimé dans le Seigneur, mokili oyo tozwami na yango eza na temps moko tokotika pe tokozonga na éternité. Mais pendant que toza na se na moi tolinga liloba na nzambe ezwe esika na mitema na biso. Mama na biso, Pasteur Bolingo, Gabriel, kola mona yo mama, Zamba pambola yo servante de Dieu. Lobi nazalaki na enterrement, ya papa na biso Pita, paix à son âme. Natali ndenge bandeko bazotika biso, nalobi te vanité de vanité, tout est vanité. Ça ne sert à rien pour ça la fière bien-aimé dans le Seigneur. Tant que yo l'amour na tongo zana bomo glorifier l'Éternel. Nathalie na moni bato yo bazalaka na mokili. Yo bazali quelque part, bazali sika mosusu. Yo na ngai to kotika pe mokili, to kene quelque part. Mais pendant que tu as la vie na bomoy, tika maloba ya nzambe ezo sika na mitema na biso. To sepela na parole de Dieu, to sepela na liloba ya nzambe. Liloba ekela mokili. Liloba oyo ezo préparer biso, oyo ezo bongisa biso. Na moyi na kati na Biblia papa Guillaume Choli. Bato yo bazalaki bato mabe. Ndenge liloba échanger vie na bango. Liloba ezali na puissance ya ko transformer vie à moto. La foi vient de ce qu'on entend. Docteur Gilles Mayele Tangata, man of God, Mutuna Nzambe, Maman Dorcas Will, Maman Hortense. Tout ça qui bénit na tongo ya lelo à travers l'homme de Dieu Gilles Mayele Tangata, docteur. Mutuna Nzambe ozali pamboli pour la communauté, ozali pamboli pour la ngai Thomas Dema, ozali pamboli pour la église ya Bethel, et ozali bénédiction pour la corps ya Christ. Tika Nzambe amme mayo na niveau ya likolo.
grâce pe faveur et accompagner ministère na yo azanzambe pour la pambola gospel a pambola gospel mayele pour la pambola Eden Zamba Kanisa Joseph pelola emona Genesis azanzambe ya bikamwa Nzambe alola mona Christ roi azanzambe oya kitaka na nkembo pe na gloire tika nkolo amona bino apambola bino kolo Yesu ngolo na ye continuer ko marcher na biso ensemble. Oh mama na biso Nzamba mona yo mama Floride mama Jolie Banguli lola ye mona bino esengo kokota na kati na programme oyo pe to partager maloba ya Nzambe esengo na ngai kokabola maloba ya Nzambe esengo na ngai na bino mama Edith Nzonza Nzamba pambola papa Nzonza apambola libota mobimba azanzambe kolo akanisa bino akanisa zeka apambola ye makasi azali Nzambe ya bikamwa azali Nzambe ya nkembo oya kitaka na gloire na ye lelo ezali mokolo malamu beleme nazokota na message na ngai dans 3 minutes nakoti na message po tokabola liloba oyo ekela mokili liloba ya Nzambe ndenge nalobi ke pendant que toza na kati na mokili bien aimé to se souvenir na Nzambe wana bato bakoki kobetela biso maboko bakokumisa biso me oyo eleki nyonso kozala na Nzambe na motema na yo oyo eleki nyonso kozala na nkolo oyo eleki nyonso kolinga Nzambe aza Nzambe nazokota na message na ngai papa na biso na likolo osalaki lola pe mokili mokonzi maye liboso na yo Père éternel na mitiki na mikabi nazala bobele instrument oyo ko utiliser ce soir Père éternel partout bazali kolanda biso mokonzi tikali loba oyo ezwe esika epambola moto moko oyo azolanda biso mosika iloba oyo fortifié foi na ye oyo alembaki iloba oyo encouragé iloba oyo Nzambe ebikisa moto nkolo elongola ye na minyololo ya Satana na pamboli bana na Nzambe nyonso na kati ya journée ya lelo 7e jour du mois de juin 2020 Père éternel tika grâce pe faveur et accompagner biso et accompagner bato nyonso yo bazali kolanda biso na pokwa lelo mokonzi baye bazana kati ya maladie baye bazana kati ya ba problème ya difficulté nous croyons que ta parole iloba Nzambe ezali na capacité ezali na makoki ya kobikisa moto moko même wazali mosika wazali kolanda biso molimo na Nzambe ezali kolokalize pe kokumba guérison la vie na kati ya moto moko oza Nzambe pe okotika na Nzambe tika to kita yo mata kombo na yo ezala glorifié au nom puissant de Jésus amen. Nzambe aza malamu avant na kota na message na ngai nazo tikela sister na biso tozana ye awa azana posa yembela Nzambe azana posa glorifier nkolo azana posa akumisa Nzambe na loyembo moko yango tozopesa sister na biso Davida Dema a interprété nzembo moko ekosunga biso po tokota na kati ya message ya pokwa lelo maloba epai ya yo sister Davida. God is good. Moving in this place, I worship you.
Allez, clap for David. God bless you. Zambe azali malamu, Zamba pamola yo, big sister. God bless you in Jesus' name. Zambe azama malamu bien-aimé dans le Seigneur. Ko yemba ponankolo, ko kumisa Zambe ezali pamoli. To koti na message na biso, il y a journée à l'élo, le 7e jour du mois de juin 2020. Zamba azali malamu bien-aimé dans le Seigneur. Dans les temps difficiles, na temps oyo tozali thème na biso général oyo tozo kenela yango. Dans les temps difficiles, na temps lokola oyo, na temps difficile, ni le Seigneur na biso ko sala etant que bana na Nzambe. Na temps difficile, il faut to garder toujours foi na biso et pas yankolo. Dans les temps difficiles, il faut mitema na biso elika et pas yanzambe. Tous ala na confiance na Nzambe wana. Nzambe a permetaka ba temps difficile et yaka na bomo ina biso et yaka tamusu ekoko ya, mais ce n'est pas dire que Nzambe a abandonné biso. Ce n'est pas dire que Nzambe a tiki biso te. Temps difficile ekoko ya bien-aimé dans le Seigneur. Nzambe a na contrôle ya makambo nyonso. Mais dans les temps difficiles, nkolo alingi na partager na bino likolo na thème moko oyo ezali na kati na esika oyo. Pour ta destinée, que Dieu mette de bonnes personnes sur ton chemin. Nzambe atia nakati ya nzela na yo bato malamu pour la destinée na yo. Pour ta destinée, que Dieu mette de bonnes personnes sur ton chemin. Bien-aimé, ce que Nzambe a poussé batu ya malamu nakati ya destinée na yo, nakati ya vie na yo. Okokene na suka ya destinée na yo, okokene na suka ya vie na yo na sena moi, oyo Nzambe akanaki yo vivre o se réjouir nakati na se ya moi. Okokene na kokokisama, toko s'accomplir. Mais nakati ya destinée na yo, pe na destinée na ngai. Ce que Nzambe a poussé bato malamu, de bonnes personnes, bato yo bakoya kobakisa un plus na kati ya vie na yo, na kati ya bomo na yo na se na moi, bien-aimé yo ko réussir. Yango moni ezali important na vie na biso. Étant que enfant de Dieu, tout autour na biso, pembeni na biso, il faut un bateau yo Nzamba a poussé bango. Tozomona ba mingi bazali ko échouer même na ba ministère na bango. Tozomona ba mingi même na kati ya ba couple na kati ya libala bazali ko échouer. Pourquoi? Parce que à se retrouver na bateau moko bazali ko accompagner ye, bateau wana ba yete pona ko baksa un plus na kati ya destiné na ye. Non. David a levé le komoko dans le livre Psaume, chapitre 31, verset 15 à 16. Mais en toi, je me confiais ô Éternel. J'ai dit, tu es mon Dieu. Mes destinées sont dans tes mains. Délivre-moi de mes ennemis et de mes persécutés. David azali koyebi sans Nzambe. Na yo Nzambe ndenga nazali ko se confier. Et pas na yo Nzambe ndenga nazali ko talela, nazali ko se confier. Bien-aimé, ba se confier ke pa ya motote. Balinga ka moto, mais ba se confier ke pa ya Nzambe. Combien de bateaux mingi bazali trahi? Combien de bateaux mingi ba trahir bango na bateau? A chaque confiance et pas ya moto. Moto wana zui déception. Balinga ka moto, mais ba se confia ka na Nzambe. David a lobi, mais en toi je me confie au Éternel. Je dis tu es mon Dieu. Aux Nzambe nangai. Mais destiné nangai ezali na maboko na yo. Ce qui est destiné na yo, et ça na maboko ya bato mosusu. Bien-aimé,
yo ko resir te na kati ya mokili oyo. Yango moni na kati ya vie na yo. Linga Nzambe apusa bato yo bakoya ko bakisa un plus na kati ya vie na yo. Mais ce qu'on se retrouve na ba méchant, mais ce qu'on se retrouve na bato yo oyo ba ye na kati ya vie na yo pona ko tindika destiné na yo te, bien aimé de tomoni ba mingi ba échouer. Mais tu reçois dans les Écritures. Tu comprends, peut-être que banani oyo, bazala qui entouré na ba bonne personne. Bazala qui entouré na ba right personne, n'engeni destiné na bango et avança qui. Ba mingi ba échoué à cause ya bateau. Ba mingi ba échoué à cause ya ba camarade. À se retrouver dans milieu oyo ezali ya bato yo bazala bonzambe te na bato yo bazala makambo na vie na bango. Vie na bango ekomi bloqué. Linga ozala entouré na bato yo bazali na toli ya malamu pona kosunga yo. Tika Nzambe akumba pembeni na yo. Nzambe pona destiné na yo akumba pembeni na yo bato yo bakoya na vie na yo pona ko tindika yo pona ko pousser yo vers ta destinée. Mais ce qu'on se retrouve na bato ya mabe, on se retrouve na kati ya ba méchant, bien aimé, vie na ba to mingi esili ko beba. Gomana mutu musu azali kotanga classe, bana musu bazaki ko étudier, bazalaki na sagesse, bazalaki na boanya na mayele na bango, mais tellement ba se retrouver na kati ya milliers ya bato moko, oyo bazo mona mosika te, vina bango bazotala bilamba, vina bango bazotala biloko ya mokili, vina bango ezo tourner sika moko, ba se retrouver na kati ya milliers wana, bana oyo tamsusu destiné na bango eza ya kobeba. Mais komona bazalaki na sagesse, bazalaki na mayele, balingaki kotanga classe, bazalaki na kati ya ba collège, bazalaki ko penser que lobby bakozala bato minene, lobby bakozala bato minene, bakozala ba avocat, bakozala ba docteur, bakozala bato minene, ba ministre, bakozala bato ba serviteur de Dieu, bakozala bato minene, mais ba se retrouver na kati ya milliers bato moko oyo ba BBC destiné na bango. Pourquoi? Parce que à se retrouver na ba camarade de moko oyo bazana vision comme on a mon sikate. Yango na bien aimé dans le Seigneur. Na kati ya confinement auto koti na kati na yango. Nano to bimite, mais na kati ya ko bima bien aimé, tala le passé na yo, tala bato nini oyo batura ki vi na yo. O batura ki na kati ya libala na yo, batura ki nini bakumbaka na kati ya vi na yo. Mingi lelo bakoma ko regretter. Soki na yebaka retard. Nani ozali ko fréquenter, nani apusa na kapembeni na yo. Est-ce que yaka na vie na yo pona ko komba toli ya malamu? Ou bien yaka na vie na yo pona ko bloquer ta destinée. Bien-aimé, il y a des choses salamaka. Et salamakambo oye salamaka na kati ya ba vie na biso na sena moi. Surtout que dans la jeunesse, tout ce que Dieu a créé est bon. Surtout que dans Jérémie, Zambazo Yebi Sabango a dit que Azo prophétisé à travers le prophète Jérémie. Zamba lobi, Nasala Kibino, ba plante ya malam, na prépara Kibino, na bongisa Kibino, vous allez qui excellente. Vous allez qui excellent. Mais pour Nini, Bokomi, vigne oyo ya sauvage. Soko se retrouve na kati ya bato moko vina bango zaka masanga, vina bango zaka ba cigarette, vina bango zaka makamba bilamba, vina bango zaka makambo kaka ndenge wana bambiance mokili oko tourner à rond. Yamwana pour ta destinée, linga Nzambe apusa pembeni na yo, bato bakoya kotindika yo. Bato mingi ba bimi na kati ya mabala. Bato mingi ba se retrouver bazali seul.
bato mingi va se retrouver baza na kati ya ba déception na kati ya pasi lelo bakoma ko regretter pona nini à cause ya bato ba s'approcher ki pembeni na ye linga ozala entouré na bato oyo bakobakisa implice oyo bakoya na toli même bana na yo même vie na yo linga tout autour na yo bien aimé nani oyo ayaka na toli mpo na yo nani oyo ayaka aza pembeni na yo oyo azoya po atindika yo mpona koencourage yo tozwi biblia na biso tokenda mokanda ya deuxième roi deuxième roi deuxième roi chapitre 5 tobandi na verset na yango 9 à 14 tellement eza molai tomo yo otikala na ndako obandi vraiment na deuxième roi chapitre 5 otangi yango mobimba me biso awa servante de Dieu a autant la biso kaka chapitre na yango tobandi chapitre 5 abandi na 9 tina 14 gloire soit rendue à Jésus. Nous lisons au nom du Seigneur. Alléluia. 2 Rois 5 le verset 9. Naaman vint avec ses chevaux et son char. Amen. Et il s'arrêta à la porte de la maison d'Élisée. Élisée lui fit dire par un messager, va et lave-toi 7 fois dans le Jourdain. Ta chair deviendra saine et tu seras pur. Naaman fut irrité et il s'en alla en disant, voici, je me disais, il sortira vers moi, il se présentera lui-même, il invoquera le nom de l'Éternel, son Dieu, Alléluia. Il agitera sa main sur la plage et guérira le lépreux. Le fleuve de Damas, l'Albana et le Parpar, ne valent-ils pas mieux que toutes les eaux d'Israël? Ne pourrais-je pas m'y laver et devenir pur? Et ils s'en retournaient et partaient avec fureur. Mais ses serviteurs s'approchèrent pour lui parler et y dirent, mon père, si le prophète t'eût demandé quelque chose de difficile, ne l'aurais-tu pas fait? Combien plus dois-tu faire ce qu'il t'a dit? Lave-toi et tu seras pur. Il descendit alors et se plongea 7 fois dans le Jourdain, selon la parole de l'homme de Dieu. Amen, amen, amen. Sukawan. Amen. Alléluia. Zambe azali malamu, Zambe aza bien, Zambe azali monene Zambe aza bolingo. Maloba na Zambe tango ezo ya na vina biso po esunga biso. Awa sika touti kotanga. Bazolo bela biso pona tina na Naaman le lépreux. Naaman moto ya mbala. Pour ta destinée, bien-aimé, que Dieu mette de bonnes personnes sur ton chemin. Pour la destinée na yo penangai. Zambe atinda bato ya malamu. Pour la ministère na yo. Pour la monsala oyo zo sala. Soki bato ya malamu baza tout autour na yo. Ba oyo Zambe apusi bango pembeni na yo. O ba entouré yo. Ministère monsala yo zo sala. Libota na yo. Famille na yo. Bana na yo. Ba okene liboso. Naaman azalaki chef d'armée na kati ya Syrie. Bible lobi un homme vaillant, moto ya makasi, moto ya etumba, général Naaman. Na nzela na Naaman Nzambe akumbi victoire na kati ya Syrie. Mais général oyo Bible lobi azalaki na maladie ya lèpre, maladie ya mbala. Soka longoli tenue militaire. Okota la Naaman 2 fois te. Mais la libanda Naaman oyo na ba étoile, na ba pété. Tenue militaire ya général na ekoti. Soki Naaman azoya bato nyonso baza na respect envers Naaman.
Mais au-dedans de Naman, na kati na ye azalaki na maladie. Maladie ya lèpre, maladie ya mbala. Bien aimé, maladie ya lèpre, na Israël azalaki maladie ya malédiction. Tu as dit dans la Bible, il y a nini Myriam na Aaron, bazalaki frappé na lèpre. Tango balobaki mabe ya Moïse. Bato nyonso bazala na maladie ya lèpre, bazali ko tia bango mosika ya mboka po ete ezalaki maladie moko contagieuse, maladie moko o ezalaki ko bikisa te nde tozomona lelo maladie oyo eza kolobama. Mais général oyo na kati na ye aza na lèpre. Mais na libanda ozali komona alati bagalo, alati tenue militaire. Na libanda ozomona Naman général na ba étoile. Ma ekoti na ye. Mais na kati na ye azaki na maladie ezotungisa ye. Azaki na posa azwa sali, azwa lobiko, azwa purification na kati ya vie na ye. Mais nani akobikisa Naman? Bible lobi tango bake bitumba balongi bitumba wana balongi Israël na kati ya kolonga bakangi mwana moko ya mwasi pe baye na ye na kati ya captivité na Israël na Syrie. Mwana wana ya mwasi akomeki kofanda na ndako ya Naman pe azosala mosala. Mokolo mosusu lokola zaki boy, lokola zaki travailler na kati ya ndako ya Naman. Mokolo mosusu Naman azalaki tolo polele mwana ya mwasi atala na mokongo ya Naman amoni maladie à lèpre. Oh bien-aimé dans le Seigneur, il y a des enfants de Dieu oyo bazo servir Nzambe. Na libanda ozomona bango les enfants de Dieu. Mais na kati na bango baza na lèpre, baza na maladie. Bazali na maladie ya péché, bazali na maladie oyo ezo sala bango ba avancer te. Mais la libanda ozo mona bango alataka bien, aza très propre, bien coiffé, bien habillé. Mais na kati na ye maladie ya lèpre, na kati na ye le péché masumo, na kati na ye mabezali. Il y a des hommes de Dieu, ils prêchent la parole de Dieu. Qu'on pose bateau, qu'on bonde la pona bateau, qu'on te à évangile. Mais la katina bango bazana lèpre, maladie ezali. Et ça n'a pas besoin de sala mosala ya Nzambe. Bazo te ya maloba ya Nzambe. Bazo prêcher pour que les autres va se repentir. Pas bon la mitema, mais la katina bango moko. Baza na kati ya bokangami, na kati ya blocage. Intérieurement, vi na bango, ils ont na kati ya mabe, na kati ya masumu. Lèpre, maladie. Lèpre cause à la péché. Lèpre cause à la gris-gris. Lèpre cause à la banzela, oyo kota ya, oyo sangisi Nzambe, nabi zambi. Mais na libanda, batu bazali komona yo. Moto na Nzambe. Bazali komona yo mwana na Nzambe. Bazali komona yo servante de Dieu. Bazo mona yo frère en Christ. Bazo mona yo moyembi monene. Adorateur, adoratrice, oya komisa ka Nzambe, mais lèpre zana kati ya vina yo. Lèpre. Ça ne sert à rien. Ozo sali la Nzambe. Mais ozali confiner la lèpre na vina yo. Le mwana ya mwasi ya moni na man. Akeko beta li solo epai ya mwasi ya Naman. Alobi, maître na ngai, général, soka zalaki na mboka na biso, na Israël, akwaki ko bika na maladie oyo azana yango. Parce qu'il est un prophète. Et ça na moto na Nzambe moko, oyo Nzambe asala kana yebikamo. Akoza na itawo ya zana yango te.
yaza général aza moto ya lokumu mais tana lepre na kati ya nzoto na soki azalaki na mboka na biso akoko demeurer na maladie wana te. Bien aimé, Nzambe azosenga biso étant que les enfants de Dieu oyo tozui sali oyo tozui lobiko na kati na biso, il faut partager la parole de Dieu. Il faut évangéliser. Kokanga monoko na yote. Bato baza na lepre. Bato baza na maladie. Baza na besoin. Yako bika. Na nzela na yo. Pe na nzela na ngai. Aho na bayambi Jésus te. Il faut orienter bato vers le sali. Ibe lobi na mokane ya romain. Bako zala sauver ndenge nini. Soki ba yoki pona yete. Oyo mwana ya mwasi a orienté Naman ayebisi mwasi ya Naman soki azalaki na Israël et y a un prophète, un homme de Dieu, bon Nzambe eza na kati na ye. Naman akozala purifié na maladie oyo aza na yango. Yo oza na kati ya vérité, yo oza na kati ya bon Nzambe ya solo, orienté bato vers Jésus. Bato bazana kati ya mabe lakisa bango zela bazwa sali ba se repentir abongo la mitema bazala sauver na bomo ina bango. La foi vient de ce qu'on attend. Mwasi ya Naman ayebisi Naman tala babetelinga lisolo moko awa. Naman tanga yoki yango alobi te fona kende. Akepa ya roi ya Syrie, alobi sailanga mikanda. Fona kene komona roi ya Israël. Mais là mwana mwasi oyo aza kotinda ye, azo parler na femme na ye, alobaki te na roi ya Israël. A parlaki na un homme de Dieu, un prophète moko aza na Israël, aza na mboka na biso. Soki maître na ngai amoni moto na Nzambe wana, akutani na ye, akozala purifié. Maladie ekolongwa na kati ya vie na ye. Moto nazote ayo, c'est Jésus, l'homme de Galilée. Ceux qui ont rencontré Christ, na kati ya vie na yo bien-aimé, makambo ezo tungisa yo, situation yo zo leka na yango, okotika la bongo te. Lepre kangi vie na yo, situation oyo, oume nango tamula yi, ceux qui ont rencontré Christ, ont accepté Jésus comme sauveur dans votre vie, bien-aimé. Esprit, il y a limitation, il y a blocage. Esprit de mort. Il faut qu'il m'en na yo. Naman, basale liye lettre. Naman azui basali na ye ba matina cheval. Naman tango azo kende, tango azo sala choix ya bato ba ko accompagner ye. Naman a joué qui n'importe qui te. Alléluia. Bien-aimé, tant que yo sali ko kende, tant que yo sali ko accepter Jésus, tant que yo ozo kene ko luka lobiko, ou bien accès ozo sali na vie na yo. Banani oyo basé tout autour na yo. Dans le chemin de la croix. Nazra ya kulusu. Nazra ya Jésus oto koti na kati na yango. Nani wazaka totour na yo? Nani waportaka toli na kati ya vie na yo? Nani wayatindika ka yo na kati ya l'œuvre de Dieu? Même na kati ya famille na yo propre. Nani wazaka peme na yo? Ba ministère mingi kufi à cause de l'entourage. À entouré na ba bonne personne te. Ba famille mingi, ba divorce salama, ba situation mingi, ba to bazo ba échec. Même na kati ya niveau ya business, ya commerce. Ba to mingi biloko na bango ba perdre yango, ba to mingi ba kwei. Parce que bazali entouré na ba bonne personne te. Pour ta destinée, vous allez entourer na ba bonne personne. Naman akomi na Israël, akepa ya roi ya Israël, abi na yo bik sanga na maladi na ngai, abi ngana nzambe. Ngana za nzambe pona bik sa yo. Mais ngana nzambe te.
roi pasoli bilamba na yebi. Comment tala moto ta général oyo ayeko lulanga makam. Roi oyo ayeba kinzambe. Aliyaka zwalo komu ya nzambe te. Alabi tala général oyo ayeke nga na big sayi na maladie. Et c'est nga vraiment na nzambe. Et c'est nga na ko big sayi. Yeba esika yo zokende. Yeba esika yo zali ko fréquenter. Esika yo zokende. Pona sali na yo, pona lobiko na yo. Soko continue esika ya mabe, bien aimé. Vie na yo eza bloqué, destinée eza bloqué. Prophète Élisée ayoki roi ya Israël a pasoli bilamba na yepo. Il y a quelqu'un général ayoko luka sali. Prophète azaki na ye kimia. Moto na nzambe oya za na nzambe oya yebi identité na ye. Oya yebi oya azali ayebi nzambe oyo azo utiliser ye. Aobanga te. Azana confiance en nzambe. Pourquoi? Parce que azo servi le vrai Dieu. Alors bibo kene ko yebi saye aya awa pa na ngai. Ako yebe te nzambe azana kati ya mboko ye. Tango vous allez sir na nzambe na yo bien aimé. Obanga te. Namana ye na ba cheval na ba ayena cheval na ba tunaye. Aye pa ya prophète. Bible lobi namana telemi na porte ya ndako ya prophète. Tama telemi na ndako ya na porte ya prophète atindi messager alobi kende ko ebisaye akene ko sokola na mai ya Jourdain 7 fois. Oh lelo ezali chiffre 7, lelo ezali 7e jour du mois de juin. Tika journal lelo motomoko pambola motomoko nzamba mona ye motomoko nzamba a localiser ye na poko lelo na après-midi lelo. Prophète atindi messager bokende ko yebisa ye akende ko sokola na mai ya Jourdain 7 fois. Zoto na ye ko zala purifier. Zoto na ye ko zonga lokola ya mwana moke. Lero ba yebisi namana tomboki. Général Asiliki. Général Robi me. Tala batu mosusu ndenge bazala, tala ba prophète oyo, tala batu na nzambo oyo. Nakutu na kanisa ki akobima. Moi je pensais que akouta na ndako na ye akobima pe akoposer ngai me akochanga loboko pona bika. Azotinda ngai na Jourdain. Nakele ko sukura na Jourdain. Mais esika nga na uti kuna na Syrie. Est-ce que ba mai ezate? Abani ko tanga ba mai ya mboko esika ya uti. Labama, est-ce que eza fleuve te? Nako kota na labama nako bikisa mate. Par, est-ce que ezali mai te? Nako se plonger kuna nako bikate. Mais ole ko to abima, mais azotinda moto ayebisa ngai. Bien aimé, Bible lobby, humilité précède la gloire. Et ça, bato mosusu, ndenge zambe azali coopérer. Ndenge zamba ko sala na yo, tamsa ko sala na ngai te, ndenge wana te. Nzamba azali zambe ya multisystème. Ndenge yo so penser parce que namana lobi ngana kanisa ki akobima. Akoya epa ngana zali pe akopose ngai mais akobonda likolo na nga pona bika. Est-ce que azoye bateke ngana za général? Est-ce que azoye bateke ngana za na bétoile na bétoile? Atina moto et puis yekuta moralité avant ni kuna na palais na kati ndako mais azotinda général atindi messager ayako yebisa ngai na kene ko sokola na mai. Est-ce que kuna sika na uti ba mai ya ko sokoleza te? Bien-aimé dans le Seigneur. Et là, on s'en senga kabiso, tout ça na obéissance. L'obéissance ne fongo la kabiso ma porte. Secret à destinée na yo, secret à lipamboli na yo, mutoyebi yango ezanzambe.
ya uti na Syrie ba mai ezalaki ndenge aza koloba mais il fallait kota na kati ya mai il fallait ki fi oyo afongola ye makambo atalisa ye source ya lipamboli source ya bénédiction na ye tala secret ya lipamboli na yo nzambe nda yebi yamo natangi na Biblia na liki na moni tango Jésus azoloba na Pierre alobi prends ton filet jette na main droite. Pierre a dit ici, Jésus, nous avons travaillé toute la nuit sans rien prendre. Même la main droite, aux autres na boaka, to boaka ki, gauche, droite. Mais sur ta parole, je jeterai le filet. Mutoye bi source ya li pamboli ya bénédiction na yo, ils sont entre les mains de Dieu. Ta destinée. Ça ne sert à rien qu'on soit fier. Ça ne sert à rien quand tu as vu qu'on soit orgueil, lolendo. Ok, nango wapi. Yakaba la kisayo, ba orienter yo vers ta destinée. Et ça ma kamususu po yo simba yango, o yo zoluka. Il faut muta orienter yo. Et ça ma trésor est caché. Trésor wana ezali ya yo. Mais faut commencer ka trésor wana ezali. Oko tambola gauche à droite tam so ko saisir nani keba bako pe ko boma yo. Keba bako pe ko kanga ko bloquer yo. Mais trésor wana ezali ya yo. Mais ça moto akenda liboso amona sika trésor wana ezali. Moto wana ezali azana capacité, azana miso ya ko fongola yo nzela. Ya ko talisa yo. Moni po comme sika trésor na ezali. Zwa chemin oyo, zwa oyo, pe osimbi lipamboli na yo. Ba mingi baza échoué, ba échoué. Ba mingi ba échoué. Pona nini? Ngai, orgueil, lolendo. Lolendo ngo pe banda wanda ko sala yango, ozwa iloko moko te. Ozaka bon. Orgueil. Ya yebite ke ngana za général. Ya yebite ke ngana za naman. Ya yebite ke ngana za ba pete awa. Ya yebite ke ngana za vaya hero. Aso tinda moto abima aya kutana na ngai. Abeso ba ngana kene ko sukura na Jourdain. Moi tuma maya mukewe ezali na sewa ngana kene sukura na Jourdain. Bisika na uti kuna na Syrie. Est-ce que maya ezate? Abama eza maïté. Abadi ko cité ba maï ba fleuve ya mboka esika wuti. Bien-aimé. Bien-aimé. Lipamboli na yo, ta destinée. Christ nda yebia. Nzambe nda yebisika ezali. Mais Nzambe toujours à travers des hommes, oya établi. Pour orienter yo vers ta destinée. Mais il faut l'entourer de bonnes personnes. Général a eu décision à Zonga na Syrie. Si c'est comme ça, atika la grâce ka fandi kuna ngai bet na so tourner ba cheval là biso yonso to zonga na biso na Syrie. Avant de sika fandi kuna. Colère mati général. Pendant qu'il y a une décision à Zonga. Oh, des serviteurs bakiti na cheval, baye ko ebisayi. Kaka bato yo yaki na bango. Des serviteurs yaki na bango, baye ba ebisiye général. Calme-toi. Général, pardon. Général yokata biso. Général, pardon, yokabiso. Est-ce que ma bénini prophète à lobby? Ma bénini un homme de Dieu à lobby? Est-ce que Seigneur est grave? Ce que Seigneur est grave. Et ce qu'on va à côté. À lobby la yoga général. Kende na kati ya Maya Jourdain. Kota na kati ya Maya Jourdain. 7 fois. A Seigneur 1000 fois te. A Seigneur 20 fois te. 15 fois te. 7 fois. Kota na Maya.
Mi boaka na mai 7 fois. Nzoto na yo ekozonga lokola ya mwana moke. Général, calme-toi. Général, yoka na naman. Yoka na nobiso, yoka. Est-ce que ma beni ni moto na nzambe alobi? Général, please. Est-ce que ma beni na sali? Est-ce que alobi makama makasi? Asengi yo makambo eza dire. Non. Alobi kita na mai. Mi boaka kaka 7 fois. Non 20 fois, non 100 fois, non 50 fois, 7 fois. Penzoto na yo e kozonga lokola mwana moke. Général yo kata biso. Général aoki. Ay bon ça va token. Token na mai. Soki vraiment token na mai. Token na mai. Bien-aimé dans le Seigneur. Soki yo zali entouré na bato malamu. Na bonne personne. Okoma vers ta destinée. Oko simba sali ya bomo ina yo. Limota na yo, bana na yo bako pambolama. Général a kiti akena mai. Général a plongé mbala liboso, a quoi ina kati ya mai. A plongé na Jourdain. Abimi a esi wame maladi ya mbala ezali. Omoni teke balabi général alobaki 7 fois. Yo boaka mbala moko, alobaki 7 fois. Boaka mali susu. Général qui a boit comme 2 fois. Ah oui, mais est-ce que vous avez talaka Mukongo? Vous avez dit que ça kaka. Ah oui, général, montonanzam a lobby 7 fois. 3e fois. Ah oui, vous avez dit que montonanzam a nazo saranangai. Babi général. Alors oui 7 fois. Boakama 7 fois. Boakama 7 fois. Kota 7 fois na kati ya mai. 4e fois, à se plonger, à bimi, à me botre en au moment que, abi, général, tout ça maloba, on monte dans un 7 fois, 5e fois, 6e fois, 7e fois, le général a boit comme il a katia mai, général Naman, bibe lobi, tangu ya zali ko bima, zoto na ye comme le kola ya bébé, les pregnioso, et l'ongo na katia zoto na ye, oh, zamba merveilleux. Dieu merveilleux. Namana komi ko seka. Namana komi na esengo. Namana komi ko seka bande ko zamba za malamu. Zamba za bien. Oh Yesu. Zamba Israël za. Ah zambo yo. Namana komi ko seka. Namana komi na esengo. Namana komi na plaisir. Tala. Oh Zamba merveilleux. Zambo yo to ya. Oh vraiment. Tana ozonga mwasi nanga tanga omona ngai vraiment. Bandeko balinga bikati na nkolo. Naman azalaki entouré na ba bonne personne. Linga ozala entouré na bato oyo bako kumbela yo toli. Oyo bako conseiller yo. Bako kumba conseiller malamu na vie na yo. Bato mingi babanda ba commerce. Ba commerce échoua. Baza entouré na bato yo. Baza bato malamu te. Imaginez nous soki Naman. Azalaki entouré na bato mabe. Banga ba yebi Naman. Na moni moto nzambe na zo sakana na yo. Est-ce qu'il y a que yo za général? Est-ce qu'il y a que yo zali na zira na yo nzamba biksa siri? Juste moni totika to suta kaka yeto ken to zonga na biso. Totika yeto zonga na biso. Donc ya kanisi ke ya l'équipe biso. Alors to tourner to zonga na biso. Naman alinga kufa na lepre na ye. Bien-aimé, pour ta destinée, que Dieu mette de bonnes personnes pembeni na yo. Bato mingi ba misu ba longwe na kati ya mabala. Parce qu'azali entouré na ba Jezabel. Bato ba kaka ya kanja ya zomone na yo. Donc sutaye, tikaye to ken okozwa susu mwa moko na yo. Bato ba mona kama sikate. Bato vision na bango za pembeni. Ya zo la ksanini. Tikaye. Sutaye, abandonné ye. Mais lelo yo, mutakoma ko regretter na kati ya vie na ye.
à cause ya toli wana, à cause ya batu wana banturaki ngai, à cause ya milie wana oyo nga na vandaki na kati ya milie wana, nde bakumbanga na erreur. Malheur à ceux qui comprennent toujours en retard. Yo ça entouré na bato moko baza na vision komona musika te. Bato na baza entouré kaka na ba mona kaka bilamba. Aza capable ya kosomba ta musu elamba ya 1000 livres. Oya kolata mokolo moko. Pe lamba wana ezoko ka isusu te. Soko akaya kene kozongisa yango be ateka yango, akoteka yango na mbongo oyo ya sombela kite. Vina yeza ko tourner kaka rond. Likola ba matériel biloka mokili. Azana projet ya komona musika te. Que oyo nazana yango na investir na kati na yango pona bato mosusu. Lobi nazaki na cimetière paix à son âme papa Pita. Bana oyo ye abokoli na kati ya mboka oyo. Le bana bazima loba baloba. Ba reconnaître ba bienfait oyo papa na bango ya na bango asali la bango. Na vandisika na zaki na bite. Zambe kanisa yesika zoken, esika azali. Soki toza ndenge toza boye, eza cause na ye. Atangisi biso ba classe. Alakisi biso nzela ya Nzambe. Alakisi biso totangi ba classe to sisi, lelo naza manager, nazo travailler à cause ya motoyo. A orientaki biso, alakisi biso koyiba te. Alakisi biso mabete, moi naza kolela, aza otala bi, soki naza ndenge naza, a cause ya motoyo, a combien plus na kati ya vi na ngai. Est-ce que yo okumbaka toli, encourageaka les autres? Toli nini yo kumbaka pa bato mosusu? Oyo lobby moko ko regret, mutu moko ko telema ko regretter, azo regretter bi Nzambe. Kanisa motoyi. Et puis lola et kanisi. Yo ozana éternité, mais awa na mokili, bazo se souvenir na yo comme Dorcas. Na telemina zo kabano nenge bazo loba. Na lobi fo bola mo ele kamabe na mingi, na se amoyi. Ba mingi bakati ba classe ba koti na kati ba nzela mususu oyo bakanaki ba kota te à cause ya milliers oyo ba se retrouver na yango banani yo banturaka yo. Imaginez soki Naman azaki entouré na bato yo baso mona mosika te batali distance sika ba uti te pe ba komene sika oyo na kati na bango ba musu ba raisonnaki mais Naman azo bateke kuna mai ezali mais asokola ka pe na mai kuna mais jamais maladie ya mbale no wakati na ye. Mais prophète nom de Dieu a tini a kene ko 7 fois. Prophète a yebisi a kete 7 fois. Un homme de Dieu a orienté ye pour na sali na yo, pour na lobiko na yo, boakama na mai 7 fois. Orgueil. Ngana kanisa kia kobima. Bineme, ko kanisa teke nenge yo zo kanisa. Ya mwana Nzambe akosala ka bongo. Nzambe ako fongola likambo na kati ya vi na yo, tamsu na angle oyo zo penser te. Eye, Nzambe asala bongo. Po bani jako lo babike no. Ngana kanisa ki yako bima, ayako poser ngai me. Nzambe so linga pambola yo, tamsu ndenge yo zo kanisa te. Nenge batu mosusu, po yebeka ke système ezaka proposer mais système ezaka ko bondra, mais Nzambe po aya na secours a cause na destinée na yo. Tamusa ko tinda yo sala yo ko moko songolo. Okota na obéissance moko. Yango ko tindika yo vers ta destinée. Tamusa kanisa ke non, il faut passer la bonne drapeau na ngai. Il faut apporter la bonne drapeau na ngai na situation mais exactement sous bon côté. Surtout zongi na ba miracle ya Jésus. Les gens batu musu Jésus a posé main. Les gens batu musu Jésus a zui soyi, a zui mabele, a sali yango poto a tie misu. Kele ko sukula na liziba ya silo. Ake ko sukula na moni.
Zambaza malam. Zambaza bien. Pour ta destinée, pour la bénédiction na yo. Exactement sur la likamoko yo fosala. Par exemple, Zamba ko yebisa yo. Zwa charge ya mosala wana ya Nzambe. Sunga mosala wana, pambola mosala wana. So continue fidélité ya kosala yango. Bakamona yo eza kufungwa. Zala entouré na bateau yo bako kumba toli oyo bateau yo oyebike ba oyo bazana toli ba calmer na man maître. Ma benini prophète ayebisi. Yango moni même na kati na l'église bandeko. Ce qui mon salaire dans Nzambe, c'est-à-dire entouré, na bateau, bazali ba bonne personne. Nzamba tini bateau mité ma malamu, bateau malamu bazana souci à ba âme, souci à mon salaire Nzambe et quel bosso. Mais ce que yo sala mon salaire dans Nzambe, aux entouré na bateau en ko. Bateau mabe, au salaire bo souffrir. Yamona banako senga Nzambe, senga Nzambe. Yemi sans Nzambe, to tourne na ngai Seigneur. C'est-à-dire que ça entouré na ba bonne personne, bato malamu, ba right personne oyo bako kumba implice na kati ya mission oyo o confie ngana yango. Naman ma benini prophète alobi. Soko senga ki yoloko ya makasi, et soko salate. Alobi 7 fois, boakama na mai. Zoto na etango ebiki akomi ko seka. Akakutana na prophète abi azusuko ba présent abi prophète. Na fona peso ba bon. Na pesa yo nini? Prophète abi non. Tikana ba bon na yo. Abali ko lobi na reconnaître maintenant Nzamba za wana azana mboko yo. Yo poza mutu na Nzamba. Parce que ça qui est entouré na ba bonne personne. Esther na Biblia. Azala qui entouré na Mardoché. Mardoché fongoli ye porte. Pour akota na kati ya destiné na yera li pamboli na ye. Esther Adassa. Noko na ye azali ko orienté ye. Mardoché akombi toli et pas Esther. Tozi na livre Esther. Chapitre 2, verset 19. Gloire à Jésus. Nous lisons au nom du Seigneur. Amen. Esther 2, verset 19. La seconde fois qu'en assemblant les jeunes filles, Mardoché était assis à la porte du roi. Esther n'avait fait connaître ni Mardoché, les lui avait défendu, ni sa naissance, ni son peuple, car Mardoché les lui avait défendu, et elle suivait les ordres de Mardoché aussi fidèlement qu'à l'époque où elle était sous sa tutelle. Amen. Zambaza malam, Zambaza merveilleux. Awa Mardoché a yemisi Esther. Alobi na ye, koloba même pas pour na identité na yo. Mardoché azalaki na porte ya roi. Pomo na roi, ok na palais royal, Mardoché azali wan. Tala, ezala bato musu ba fongolaka ba porte. Faut que tu aies la bonne personne pour être bakumba yo vers ta destinée. Bazana mokili oyo. Bato wana bako kotisa yo na kati ya destinée na yo. Mais ezali pena bato na kati ya mokili oyo obakangelo ba porte. Oyo bako ya na kati ya vina yo. Bazana kati ya vina yo, ba ye na kati ya vina yo po ba bloquer vina yo. Mardoché. Mardoché. Ayebisi Esther.
Koloba loba loba pamba pamba te. Gardez identité na yo. Oh, Yesu Masia, Nzambe ya Lola, Azamalam. Mardoché a défendre ye, a yebisi ye koloba loba te. Ibelobi, à suivre les ordonnances, les ordres de Mardoché. Yo koma koloba loba, makamuna yo loba kalobaka. Lelo lobi awa, lobi kuna, makamuna yo batu yo soba yebi yango. Oyeba combattre la secret ya vie na yo te. Moto nyonso fwa yeba. Yango moni bato mingi ba échoué. Pona nini pona koloba loba. Makambo na yo, makambo ndako na yo koloba na bato nyonso. Makambo vie na yo ko betela moto nyonso lisolo. Est-ce que oyebi motema ya moto? Oyebi le cœur de l'homme. Ba musu ba bloka ba vie na bango moko. On se retrouve na kati ya milieu oyo basala kama likelemba. Retourne. Kuna si bayeba makambo mobali na yo nyonso. Bayeba makambo nyonso ya vie na yo, bayeba. Zoko ebite bato yo zo betela masolo. O yo zo fongola. Baza bato bafandi na kati ya bokonzi ya molili. Lukaka solution ezo makate. Bavandela dossier na yo. Ndokeza yo moko. Secret na vie na yo ezakate. Mardoché yebisi Esther. Koloba loba te. Garde identité na yo. Protégez ton identité. Alléluia. Zamba za merveille. Zamba amalam. Dieu est bon pour ta destinée. Pour ta destinée. Pour ta destinée, bien-aimé dans le Seigneur. Pour ta destinée. Que Dieu mette de bonnes personnes sur ton chemin. Obako orienter yo. Obako kumba yo na kati ya orientation. Bako orienter yo. O simba yango. O saisir yango. Nazokene ko chiter na message na ngai. Nazokene ko chiter na message na ngai bien-aimé. Bana mingi balingaka kotanga mingi. Bana mingi bazalaka mayele. Mais tellement ba se retrouver na kati ya mili ya bato moko ya bana moko yo. Ba monaka mosika te tala pembeni na se. Ba mingi bazalaki na projet okene même ba université. Na tanga na sisa ba classe na ngai na koma moto lobby. Mais à se retrouver na kati ya milieu. Asa tout autour ya bana moko yo. Bazo mona mosika te. Ba musu bazwaka décision ngai fona bana officiellement. Mobali wa koyeba nzoto na ngai, aza mobali wa kobala ngai, akobima na ba parents na ngai, ako honorer ngai. Pena ko honorer Nzambe na ngai. Mais se retrouver na kati ya milieu ya bana moko yo. Bango ba mona kaka nazwa zemi. Ba pesa ngai nini? Et comme support. Balu ki ngai ndako. Comme ça na bana ko mataka bisi na poussette. Yeba banani yo ba entouré yo. Banani bazo kumbela yo conseil pour que de mosika. Quand on a présenté mon lobby na yo. Même na kat na église. Bato nyo sote bakenda ka église. Bazali ba bonne personne.
Bato mususu ba baby pe na kati église. Ayaki na ye mwana malamu. Azalaki na ye na destiné ya malamu ya kobanga nzambe. Akomi na kati église. A se retrouver akutani na bato yo. Babanga nzambe te. Batanga même pas Biblia. Via prière na kati na bango ezalité. Bato yo balobaka makamba bato. A se retrouver na kati ya milieu wana. Ye azalaki mwana malamu. Maye kobeba na kati église. Bazali. Azalaki ne koloba te bakaba bato. Azalaki ne koloba te. Mais akomi na kati église wana. Azui tonga ya koloba. Oh, makambo yo nana lobi yango oh ye. Otali bobi. Mama na yope, papa na yope. Azui tonga. Akutani na milieu ya bato yo. Ba bonne personne te. Tika nzamba pambola bino. Nzambe nanga mona bino. Continue message nanga mardi. Tant na biso ezo file mingi ya kolobe ezali metan ezali limité. Lola e mona bino. Linga ozala entouré na ba bonne personne. Po bakumba yo vers ta destinée. Vers salina yo. Namana koma kiko seka. Namana koma kiko sepela. Ah, na komi bien, nzoto na komi bien. Moi si nanga tanga komona ngata na kozonga. Tete. Donc nzamba za bien, nzamba za malam. Azwi mbongo akeno pesa prophète. Prophète abi non, zonga na mbongo na yo. Bato bantura kié. Babi si na mano monte. Général monte komi kitoko, monte komi bien. Général talamoni abi ta apesi ba mbota abi en tout cas bino. Te boza ba bonne personne. Bon, imaginez ce que na silika ki na zonga na lepre na ngai. Père, je bénis ton nom, Père de gloire. Pambola moto nyonso ala libiso. Nazo bonde la nzambe pona moto moko azali entouré na bato mabe nzambe. Oyo ba bloquer destiné na ye. Tika efungwama au nom de Jésus. Bato nyonso mabe o ba telemi na nzela ya moto moko nzambe. Oyo azomona lumière te. Azakaka na kati ya ténèbres. Seigneur nazali ko repousser bato yo. Mosika ya mwasi to mobali au nom de Jésus. Famille oyo ezali entourée na bato ya mabe nzambe. O bazo kumba toli ya mabe Seigneur. Bazo kumba confusion na kati ya libota wana. Bato nyonso ba telemi na kati ya banzela ya bango. Koloba zala mosika au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Fongola bana na yo miso nzambe. Ba yeba bazali entouré na banani. Pour ça pembeni na bango. Bato bazali na toli. Bato bazali na boanya na sagesse. O bako kumba implice na kati ya ba foyer, na kati ya ba famille, na kati ya bana nzambe. Pour dako koti sa bango na kati ya destiné na bango. Pamboli bato nyonso balandi biso. O baza malade nkolotika ba bika na kombo na Yesu Kristo. 7e jour du mois de juin 2020. Père nazali ko intervenir. Pour la moto moko azako bela zola na biso. Moto moko azana kati ya souffrance Père éternel. Libéré batinda kili loba. Père bikisaki bango esika bazali. Par la foi en Jésus, libérer quelqu'un, Seigneur. Libérer quelqu'un au Azali na France na minute oyo. Libérer quelqu'un au Azali na RDC. Libérer quelqu'un au Azali na Angola Zambie. Libérer quelqu'un, Seigneur, au Azali na Belgique na minute oyo. Na province, na Irlande, na Danemark, même na Suède. Au nom puissant de Jésus. Que la grâce et la faveur de Dieu ait accompagné ton peuple. Au nom de Jésus. Amen. Zamba pambola bino. Mama bijou de ma zamba mona yo. Kola pambola yo. Na kombo na Yesu Masia. Bozala bien. Mama na biso. Louise. Kola pambola yo. Merveille Antos. God bless you. Hortense. Bayunga zamba pambola bino. Sarah Titi. Zamba pambola bino. Kola pambola yo. Princesse Fé. Zamba pambola yo. Clara du ciel. God bless you. Bozala bien. Tracy. Kola mona yo. Pambola yo. Oh, gloire Antos, God bless you. Botika la malamu, lola emo na bino, na kombo na Yesu Masia. Amen. Amen.